Ferre Gola, c'est un grand leader de mon pays. Voilà, beaucoup de respect à lui, voilà. Mais na plateau, vraiment, mieux vaut tout sur la scène musicale. Tout sur la Dox de Bruxelles, concert oyo bato baozela. Nde naye kobanda. Te, namona akoma warrior, aleka defanda, akoma warrior te. Ah, nayebi te, nga nayebi kaka. Mpo namonaka baémission na ye, so baatake kote kuna, omona ye aleki na ntongo aye, voilà. Yo na Sele Oscar, est-ce que bozalaka en bon terme? Ah, ye aza moto akebakeba, asekanga jour mona bakali. Oh. Bakali atindelanga voice, Sele oyo asekanga Francis Diba, akenda émission na moto. Soki akokende émission na moto, alongo RTNC moto, ake RTVS moto. Azala sans polémique. Yango kaka, un jour tokolobaka, mais pas lelo. Tokolobaka. Namona communicateur na bango mosusu aleka, aloba muzeki ndingo aleki pa mige, asolola nga na nga na trike, alobaka na kolobaka. Oyebi ke courant ezalaka te, basala désordre wana, tozoluka ya Mishka. Ya Elusi, moto aya banini tellement mpe muze azalaka wana, mbamo azwi palpite, azwa nzela, akenda mbala moko. Muzi aleka na bamédia ono, soi-disant toyini totrike, alors ke ezalaki mbongo bato esengaki asala sport. Ntango wana eza su te, quoi. Ntango wana eza su te. Ntango ekomi mpena tobule badox de Bruxelles, touti ba la scène musicale, totravailler. Donc voilà, omonaki lelo la team Wata eza parmi baorchestre oyo na Congo, na ndenge mabe te, tobetaka bandule wana, bandule ya bavip na bavila. Voilà, omonaki ezalaki concert oyo ezalaki le plus combati e bato bakanisaki neti ndule wana, so tobeti ndule wana, après yango tokoloba yango. La Poule asalaki grandeur d'esprit après totale réussite ya la scène musicale. Pas des émissions, pas des médias. Décryptage, votre émission socioculturelle au cours de laquelle votre humble serviteur que je suis, habituellement je reçois des invités avec eux, nous avons le temps d'évoquer pas mal de sujets d'actualité et je suis très heureux dans ce nouveau numéro de recevoir un frère avant tout parce qu'il nous vient de 8000 km. Avec lui, on a combattu ensemble avec lui. On a parcouru pas mal de chemins. Aujourd'hui, on se retrouve du côté de l'Occident. Moi, je suis très heureux de recevoir pour la première fois et j'espère surtout que c'est surtout pas la dernière. Il est là avec nous. Il fait partie des précurseurs qui avaient déjà embrassé le monde de l'Internet. Déjà à l'époque, il avait pris ce risque-là d'embrasser ce monde, comme je l'ai dit tantôt. Il est là avec nous, Francis Dibaya Network. Tokutani susu lelo. Après plusieurs mois, nga na plaisir wana. Ah, toi, on a limité te côté tanda kuta na première rue. Bobozo, pas Sandra Pinda. Donc na kati kuna na Bobozo, le cas studio Meko, place na ndako lando na bakati kuna, place tondo kuta na dernière fois na tournoi na yo, totournaka na salon de coiffure moko bakota Ifasik, pembeni ya Ifasik, totourna wana. Nayebi baplace tondo kutana. Lelo naa na plaisir wana quand même et tokoloba lelo mosala efuti, lelo tokutana ndenge mbanza. Ouais, avant tout, d'abord, merci pour l'opportunité, Joe Mato, Penongo, Tolobango, Toti, vraiment loin. L'on vient de loin. L'on vient de loin, de baloba kaka en français. À tout seigneur, tout honneur, na pesi na ba mbote, na mokonzi ya mboka Héritier Wata, Cosa Nostra, la Pulga, Totorina, le Magma, moto na tembe. Nga nazobenge monsieur la scène, donc napesi ye bambote bisika azali. Nzambe abakisa so ebele na oyo nano akokisi te. Donc oyo eza kaka ba deuxième épisode, quoi. Donc bambote bisika azali. Namoni ba Junior Chekfu, le roi de France, ba Gigi Chanel, le criminel, ba Kevin Ker Daniel, ba Noël Botamba, ba Bobo Beloy, ba Pati Samba Samba Leta, bato baza vraiment ebele, bambote na bango. Et puis ba Spiritas, tout bafanatike oyo ya molimo oyo baolanda biso, bambote na bango, voilà. Francis Dibaya, nalobi yango na annonce na nga awa. Moi, je suis très heureux, hein. Nalinga mpe nga na yo ensemble to souhaiter bon retour à mon ami et frère tonton Zairo. Azalaki abetaki tour na Mbanza, abeti mwa 2 mois et demi kuna, mais lelo azongeli biso en forme. Towana plaisir wana. Bon retour au pays, tonton Zairo, monsieur Kavulu, to bon retour. Et puis j'ai un garçon de Tchatcho, Prince Bakali, place otala biso, to souhaiter yo pe ba plein de bonnes choses na yo Moroteka, grand judoka. Et puis na Dede Jazz, comme monsieur l'artiste, nazo annoncé que très prochainement, en tout cas, il sera de passage dans cette émission, parce que il y a vraiment à boire et à manger les concernant. Mongongo ezali, talent ezali, atika pe bilembo. Sikoyo tolobela yango awa. Francis Dibaya, ati koloba awa, ah, towana na Nord Kivu, towana Limete te. Parmi bato oyo bozwaki quand même risque wana, yo banda oleka na émission, baninga bapesa numéro, mais yo ozopesa pin. Série ya BBM, BBM. Blackberry Messenger. Si, si. Oyaka kopesaka numéro te, kopesaka pin. Siko tobenga wana ozalaki visionnaire, ozalaki précurseur, ezalaki na goût du risque? Te, ezalaki barisque ndenge outi oloba yango, parce que miziki eza nango monde ya bato peut-être bakatachik, ya bavoyou ndenge babenga yango, mais il y a aussi de l'excellence, quoi. Donc na nde toza kosala boulot qui porte parole, je visais déjà l'excellence, je visais déjà un jour se faire un nom, parce que nautaki parler, c'était pas facile koya na monde ya ba Blanchard Mosaka, ba Roger Ngando, basankara de Kunta, bapapi le Prince, bavie na ngai ya Ntiango, Charlie Balaka, pe ya sonam, bambonzo centre ville série wana, bavie na ngai ya Latino atikala na mikili nani, Texas Katadi. Donc c'était pas facile kouta de Ntiango oya ose créer kombo, et tellement nazalaki moto mpe nakendaki chik. Ah, moto moko ayebisa ngai abi oza mwana Ntiango. Ngai nandimaki te, ngai se ngai nayebi mwana Limete. Nga na mwana village, mwana Kaemba. Kaemba eza sikoyo na Bandundu. Yo kota bachoko kuna te. Frontière Angola, Congo. Nabotama kuna. Kisasa toyaka par rapport ya oluka mpo bana batanga bien, faut oya capitale. Par rapport nde mpe toya capitale. E navanda na Lemba, natanga primaire na nga na Lemba, navanda mpe na Ntiango, bisika père apeya na adresse. Si, moto moko ayaka biso nga boza mwana Masina. Masina, quartier 3, côté ya babasi yale, côté ya ba Yannick Kini ya Rombox, côté ya ba Joli Lunga Fondation Etike, bavie na nga ba Charlie Mboyo, bana Masina. Donc bakote kuna, quoi. Mais Limete, tellement grande sœur avanda na Limete, bakali ayebi naza komataka Limete. Oyebi kaka Ntiango, il faut koyaka mwa Limete, côté Limete baya baza mwa trop branché, ozalaka na mwa vitesse, na mwa connexion, mwa mémoire d'esprit ezonga. Mais ntango mpe nabandi boulot, tante na nga mwa ayebisi nga, tantine Nathalie mpe ya sonama, ayebisi nga Limete eza bato bavimba na fort. Donc koto mpo osala succès eza mpasi. Mpo osala succès ndenge obandi boulot, il faut ozonga na Ntiango. Na Ntiango bakoluka so bayebi oza star, bakoluka bayeba yo, bakoluka batelema batala yo. Mais na Limete, il s'en fout. Moto mosusu akoyeba oza star, elobeli eloko te, il s'en fout, bazoleka. Ya Laurent Chipson na bon marché. Voilà, donc kuna elobelaka bato eloko te. Nde esenga nazonga mpe Ntiango sirana mpe déjà campus ya kopesa mwa contretemps. Oza mpe ancien ya Unikin. Ya Unikin. Bamasa na nga lelo bakóma babanquier, bamisusu baosala na truc concile ya Congo na Anvers. Aza collègue na nga, bayebisaki nga déjà bafortina botoli soki na ye Belgique, faut namona collègue. Bamisusu baza na babanque, bamisusu baza baavocat. Mais nga, tellement ezalaki déjà ndule, c'était ma passion, parce que quand je grandissais, on faisait la musique avec des potes, et cette fois-ci na ngai na émerger na boulot ya marketing na qui porte parole, quoi. Voilà, yango omonaki naza kovise kaka déjà ba BBM wana, e omona lelo ke bavie na nga. Balosusu banda oseka, mais oyo makambo nini? Si, bato baza koseka nga, mais na ngai na se démarquer, parce que baroger Ngando ezalaki idéologie ya cravate français, vie claire na TV, basankara de Kunta, bapapi le Prince, baza na gréco romain. Vie na nga mosaka kuna, okaka lisese, ah, pilipili na tomate, balataka varese couleur moko, mais babetaka poste moko te. Na bi sikoyo bapi Roger mwana mboka kote osombele suka masano Kisasa, soki ebandela nini na bi. Me na mondo na kose retrouve ndeni, faut na idéologie ya high tech. Na bi te, porte parole, il faut ozala na page Facebook, faut ozala na page Instagram, il faut ozala na réseaux sociaux. TV tolekaka chaque jour te, mais internet eza 24 heures sur 24 heures et puis chaque jour. Et lelo omonaki malgré mopepe ya ba YouTube eya, toza wana, tomaintenaka. Comprendre mpo ozwa baactualité, artiste Héritier Wata akozala empêché, mais Francis Dibay aza wana, bafan baza partout. Artiste akodie States. Nga naza te, mais bato ya state déjà otindela nga déjà image à l'avance. Bafanatique soki balanda, bayebi eno toke na page ya Francis Dibaya, tokoretrouve yango. Yango mpe moto esalaki lelo to se démarquer na mosala yango. Et puis lelo to créer carnet d'adresse na bato neti ba honorable Kazi, bato neti ba les Dircab, maître Paul Djunga, avocat par excellence, ba maître Bienvenu Faso. Lelo omona mpe mwa carnet d'adresse evanda par rapport, on visait déjà de l'excellence, quoi, voilà. Francis Dibaya, high-tech. Comme on est qui high tech network. Network. À l'époque déjà, on avait un network. Parce que Francis Dibaya, moi, il y a plusieurs mois, nalandaki débat moko bandeko na biso mpe bazala makasi kote na monde na bino wana, Ndombolino, je cite bien son nom. Namona bango na bandeko mosusu dans ce débat. Parmi bato bango bande koapprécier, batanga mpe, batanga nde te so olandanga, batanga mpe kombo na. Alors maintenant, moi, je me demandé, bango ku bazalaka na mikili kote makambo yango eutaka, yo ozalaki na ndenge ya Kine, bango bareconnaîtraki yo en tant que guerrier na monde wana. Ça t'a fait quoi? Donc esalaki nga suka na plaisir. J'ai même reposté ça parce que biso toviva en Afrique, omonaka méga pasi. Donc faut ondima biso bato tozala na 24 heures sur 24 heures en ligne, mpo moto mosusu omoni na ligne lundi, aye okota samedi, problème ya méga eza. Donc omonaka to wana na problème ya méga, problème ya moto atya méga. Ozomona ke moto to aza na facilité ya connexion pale, tozokota wifi eza nango free, bato baza na facilité ya kocommuniquer, quoi. Mais biso, on a fait l'effort parce que toza kotala plus libanda, po bato mosusu atunanga: "Me Dibaya, yo otyaka chapelet statut?" Na biso bango, statut na nga natiaka mpona bato baza libanda. Moto ane na poto akovanda ne rien à faire, akoti na statut ya Dibaya mpona otala baactivité awa, ata nakota nange mpa Dibaya akotala. Par rapport ya bato baza na Kine, on visait plus l'extérieur. Et nde naza koloba kala, world wide connection, omonake lelo mpena elati mpena connexion, toyebi na grand monde, na France, connexion na bato misusu, voilà. Lelo omonake network wana naye mikili, motu mosusu oka ye poto, osentir ke ifo aluka s'intégrer. Mais nga déjà nakomotambola nga moko à partir ya tiomo na nga. So nabeti maps na nga déjà, ebimiseli nga nzela na kotambola par taxi, par bus, par train, osala nga combien de minutes, parce que awa bureau azala te na mikili, tout le monde sont kayo, tout le monde sont occupé. Donc eza Kisasa te. Omonaki bapeti na nga Dika Moko baza wana, petit na nga Wanted aza wana. Ndeni Wanted tokota parcours awa, bato bakenda boulot. Omonaki motu mpo adispose na temps mpo na yo, il faut azalaka motu na yo. Emingimingi eza kaka tomona na weekend, tomona na weekend. Mais na Kini, okomprendre ke bato baza 24 heures sur 24 heures, rien à faire, bato baza free. Donc okomprendre ke mikili, faut kozala intégré. Yango omoni ke na kinetwork wana na otambola nga mona mikili, motu moko obengisa nga oyo na Toulouse, nabetika maps na nga, atindi adresse, voilà, je circule librement, voilà. Mais par rapport à ta famille, parce que vous êtes issu d'une famille, bon, riche, mais aisée quand même, une famille aisée, ça donnait quelle impression ya kouta na famille oyo oza nango, bamonaka yo comme porte-parole oyo bato mosusu bamona yango ndire sous métier? Donc bagrande sœur na nga batelemela nga fort parce que naza kosala yango ya kobatama. Mais sukasuka oleka na TV, sukasuka baomona yo. Baza koyebisa nga kaka ifo ozala makasi na baprière, soki olekisa, kolekisa biso te, luka bato no olekisa. Mais lelo, ma sœur, Mami Rita Dibaya, elle est fière place aza. Bagrande sœur na nga baokomela nga, voilà, parce que biso sango alobaki yango, Adibaya kati balien. Toza déjà na bato touti na bafamille mo boye poto, mpo moto ya poto, ah. Duel. Otala yango, c'est duel. Mais biso toye tokati balien. Omonake na génération yaki lelo, omonake lelo baniese na nga baza fier te, noko na biso akenda Paris, noko na biso aya na mikili, esala bango mpena bien. Lelo bacomprendre ke mosala oyo wana nga naponaki yango nde moto ekotisanga baavion. Lelo nayebi bamboka ebele grâce à mosala wana. E ntango naliaka, ntango bakabelanga premier lar, Adolphe Muteba Chilamui na Les Millionnaires atindaka mbongo ya liboso, natindaka mpe mwa faire part na bagrande sœur, bavie, baniese mpe bazwaka mwa nini. Okomprendre ke tout le monde, moto aboyaka mpe ntintsani azalaka te, quoi. Donc lelo omonaka eza boulot nafutela pale mwana comme déjà na troisième graduat, voilà. Omonake yango boulot moto esalaka lelo pale mwa véhicule banini, voilà. Mais avec le temps, avec de l'expérience, comment tu vivais le fait que yo oza parmi badoyen na domaine oyo, mais eza na bato ebele mpe baye après yo, bazwa vitesse moko, base retrouva na mikili? Comment tu vivais ça, même dans la team mpe bandeko ebele mpe bando ya mikili pendant que yo ozalaki na Kinshasa? Ouais, donc ezalaki kaka balien ya famille to? Ezalaki patience na persévérance. Mpo tomona mpe prêtre aya na nzoka na mikili. Justement. Nzoka aleka mpe anuya. Tomona mpe prêtre asala bato mosusu baplaisir, aya na bango bapoto. Ayebisa biso dibaya bokoyaka mikili. Ayebisanga auparavant dibaya bokotambolaka na car, bino tu bato na nga boza na nga, bokotambola na bacar. Omonaki jour apesanga car, naoyeba kutu koaccélérer te parce que je savais pas conduire. Oh, bon. Narêvaka mpe te un jour na vie na ngai no nakokoba na nga mpe nakokomanga na car, nakoyaka mikili. Mais na ka mwa nazwa mpe car, nayebisa la pulga non, car oyo nakoyekola kokumba na car na ngai. Biso touta na bafamille mo boye, obanga déjà makambo kozwa car ya moto, koyekola okotutisa ekoma problème. Mais ntango nazwa sikoyo yanga mo, omonaka elelo nayebi okumba grâce à car na nga. Elelo na ye mikili grâce à boulot na nga. Tomonaka bana mai baza koya, bana mai bayaka, bagina PMF, ba Merveille Rambo baye, bapi Roger mwana mboka, parce que tokanisa neti makambo ya poto esukaki epa ba Roger Ngandu na basankara de Kunta. Omonaki lelo bagilit Kangol molobeli baya na Déplique aza wa masa na nga Marco mopanzi sango aza bakota Canada. Bagilin Sumaili na Canada, bagilin Sumaili bana baparis, bapolidor Lofaka. Omonaki après basankara na baroger Ngando, balien wana ekatamaki, bato mosusu baye poto. Yango soki tosenga na bana mai oyo batikali na Kine, faut mpe babose baleader mpe faut bazala na motema monene, parce que musique ya lelo eza so neti musique ya kala te. Kala toza komona le roi de la forêt amema Sankara de Kunta, amema Rojani, makambo wana etikali kaka epe Héritier Wata. Omonaka na orchestre ye poto na deux porte parole Français Dibaya na Dadi Mola baye mikili. Les deux okapi. Voilà, donc bampangi epesi mpangi, omonaka makambo ya boye ezalaka su te, mais les deux okapi. Bana mai oyo batikali kuna vraiment, bamoi ya kisasa wana tonyokwami fort, kokende bantene ana sa moi, kotambola makolo, kopanzaka, kokotaka. Donc bosalaka mosala bien. Un jour so Nzambe asimbi mitema baleader, bokoya mpe mikili, bokoya 4 saisons quoi, voilà. Mais bazwa plus temps au travail, parce que lelo bato bakomi trop mbongo, trop mbongo. Nous auparavant tolingaki tosala na nkombo, toconfirme na mosala. Et puis lelo bapoto yango ekomoya bavisa molai nde nayeba so tozongi après un mois, nakozonga na nga so mikili, voilà. Français Dibaya, high tech. Ah, na saluer mutu na ngai Gino Caporeji, Dudus Gino Caporeji, na saluer ye. Ah, ba premier patron na yo na kopo oyo. Te, nga na banda formation epa Celeo Scram. Si otana pa nani plus 10 gamma s. Ntango asali nzoto na nzoto, je crois toyaki wana, tobosaki, totiaki poids ndenge esengelaki. Mais omonaki moto ozotravaille ne alingi kaka trop ye moko, tu vois, il voulait trop ye moko kaka, ye moko kaka. E najugeaki bon, après 3 ans nabi te, naluka nzela mosusu na tracé. Et à cette époque, il y avait Marius Munga aussi. Ayebisaki nga kaka non, un jour namemaka yo epa le roi de la forêt wana, grand frère ya Bwala, ya Chabwala. Napesi bambote, namoni mpe vieux na nga King Mounga na Top Congo FM. Donc et puis omonaki Chino moto ayaka koluka nga pour que natya ye poids mpona projet ya commandant de bord. Et on a travaillé sur le projet, je crois baprince Bakali bayebi, on a travaillé sur l'album. Ntango marché wana air nyonso. Voilà, donc tobunda mpena mpo eloko yango esimba. Mais à la fin d'un compte, album eye obima. Omonaki nakenda na Braza, nakota mpena chez Fulangenge, chez motu nanga Bartel Yorobo, mpona tuna album soki eza. Bayebisi nga me album eza te. Comment fait-il, moi un marketeur, naolobela exemple bacombo na bi bacombo, bokende na Saint Denis, place tel, bokokuta yango. Me bato baoya place wana, produit eza te. Na bi me noko oyo eza baaventure. Nayebisi noko me noko, faut tocréer bandule, faut tocréer, voire même tobeta na Bumbu, na Selembao, na Bokasa. David sala ngam na solola lisolo ya concert yango. Jino azoyebisanga te, Dibaya, tovanda na biso, bacontrat ekoya. Na bi e noko aolota bacontrat ekoya, tu n'as pas encore prouvé mokili, bacontrat ekoya nde nini? Après j'avais jugé bon, déjà nga mpe déjà baplan B ezalaki sirana. Déjà Héritier Wata valongwa Maison Mère, tosolola déjà na Messenger, ayebisa nga on verra, on verra. Wana mpe sirana Héritier alongwe, alongwe te, Héritier alongwe, alongwe te. Et Junior Kilabax qui est mon cousin ayebisa nga kaka yo ozalaka passé, un jour okoyaka mouvement, place no pene eza awa. Donc kala te Wata kolongwa na ye, okoya la team. Et pendant ce temps-là, namekaki mpe kobeta baporte par-ci par-là. Je voulais travailler avec MG30. MG30 alongwe ne sera alongwa epa mama Tshala Mwana, ayaki ne mikili. Et Lorette la Perle mpe tonga totravaille na ye. Natali siko carrière ya mwa mwasi eya neti. Clignotant ya car, heure moko epesaka, heure moko elali, heure moko abimi, heure moko alimwe na bino. Nga funa luka orchestre oyo ya mwana mobali oyo aza na makambo. Et à cette époque aussi, on parlait bien avec ADT Yankimpui, paix à son âme. Ayebisanga: Dibaya, omoni na génération oyo, à part DF wana, moto oyo akoya kopasola nzela, c'est Héritier. Bamusicien misusu mpe ya génération ya DF wana baobeta na bango ndule, mais eza su ndule ya succès te, ya koprouver te. Ekomi ndule moko kaka toluka lar bana bavivre. Mais Héritier aza motu oyo mpena naomona ye, soki abimi, abimisi album, akozala na avenir. Et là, j'avais jugé bon, nakendaka balula nanga mona Brazzaville, tovandi mpe tolokisika na Héritier. Obetesi te ndenge epa Jino okendaka Dubai. Ah, Dubai wana eza bamakambo ebele. Janine Marinonga, femme avec option, ayebi. Bamasa nanga bacardozo fashion bayebi Dubai wana. Eza David Mombela obeta lelo, yo obeta yango série. Voilà, ba 2013 wana déjà, Dubai ya ntongo déjà. Donc tokenda na mwana mai, mais noko sikoyo, c'est pas, il n'est pas actif, tu vois, il n'est pas actif sur terrain. Lelo omonake, lelo omonike babi na filet, baPatrick Bekam babeta na bawenge te, mais lelo mpe bakomo bashushu miyaki babeta na bawenge te, mais lelo mpe bakomo obeta bakini ba kala nde bato baza komona musicien, baza komona poto grave, alors que poto ezalaki nango mosala nyonso wana. Mpe faute na biso te. Nga nazwaka ntango tambola kokende bangola, baBrazzaville, omonake baministère ya culture, soki artiste aza na événement mo boye, ezala baartiste mo ya baquartier, bazwaka bavisa, bakendaka, bazozonga. Mais chez biso bato baza kobule neti poto paradis, mais c'est pas le paradis. Ocomprendre ke lelo bajeune mpe babimi na bakini, bamomboshi babimi na bakini, bacarton ya badega bakomozwa mpe bacontrat. Voilà, donc omonake kala banoko nde baperdaki esprit te. Kotikala na mikili mpona baartiste ya nango bien te, ya nango bien te. C'est pas, toboyi te makambo ya badoki, mais ndule ya na kina, inspiration ya na kina. Baalbum ya succès ebetami. Wana ifo ozalaka vi na nga Dede Jasco kesali, nayoka ye. Bato mosusu baloba aza ndeko ya Soleil Wanga wana. Soleil Wanga moto ayembaki. Donc lelo nasepeli, namoni mpe ve na nga en face. Omonaka ifo ozalaka baprêtre, otika baempreinte, osala baempreinte na mikili, ozala mikili, obeti babiloko, ekomaka ntina bakini, ebetaka ntina babar, parce que eza mpasi. Musique ya poto, motu moko asali nzembo na kini, ebeta na bar ya kina. Mais musique moko ya kini, so moto abeti na kini, na mikili ekotaka. Momboshi. Momboshi wana, Momboshi abeti ndule na mikili te, abeti ndule na kini. Kini eza na mwa kindoki mo boye na ndule. Mirage abeta album na poto, esala succès na ndenge nango, basanke basala yango promotion. Ouais, Mirage Supersonic, oui. Eza album ya poto. Oui, mais azwaka mpe mwa contretemps par rapport à bamanini, mais si justement. Lelo omonaki abimisa après wana mpe abimisa banzembo, abimisa banzembo esike oyoka yango. Voilà, donc source d'inspiration ya kin yango, omona ya kin batala babimaka chaque jour, voilà. To avancer na biso, nga na français. Mais mwana mai, noko Jino Caporeji, tozalaka so en contact te. Ntango nakendaki epa Wata, abloka nga partout na baréseau banene, alors que basalelanga lettre, basalaka lettre, ye akenda asigne, akiza réception. Po avant Wata azwa nga, atunaki nga bi il faut nasala na lettre, so baautorise nazwa yo. Après nazwi yo nde Junior Kila bakisaka nda otikele lettre, akiza réception, nde baengage nga na lettre comme quoi, lettre ya transfert? Lettre kaka ya ko basala, komele lettre soki la team Wata ekoki kozwa nga. Et puis akiza réception, andima na ye, c'est pas un problème, akokende otravailler kuna. Mais à la fin des comptes, omonaka enoko aya abloka nga na baréseau, et puis voilà nde naye kobanda. Te, namona akoma warrior, aleka defanda, akoma warrior te. Ah, nayebi te, nga nayebi kaka. Mpo namonaka baémission na ye, so baatake kote kuna, omona ye aleki na ntongo aye, voilà. Yo na Sele Oscar, est-ce que bozalaka en bon terme? Ah, ye aza moto akebakeba, asekanga jour mona bakali. Oh. Bakali atindelanga voice, Sele oyo asekanga Francis Diba, akenda émission na moto. Soki akokende émission na moto, alongo RTNC moto, ake RTVS moto. Die grand lobi nango baprometanga car, nayebisa bakali: yaya na ozwa car. Dibaya ozolobala, yaya nazwi car. Bakali aya songisongi. Ye nde moto aza nani oyo. Lui, c'est un patron, Sele oyo c'est un patron. Je travaille na tia coup de pouce, mais akosolola na nga bongo te. Pour preuve, omonake lelo ata musicien moko te na mouvement atya moto, parce que il est égoïste, alingi kaka ye apparaître. Ebongo sikoyo bana bato bao bazobose dans l'ombre, faut kopesa bango mpe chance. Mais omonake lelo epala Pulga. Leader azopartage lumière na biso, bayaya na biso, azopesa biso. Talaka to na balong séjour abi moto akozala na besoin ya problème o makambo adoki o badémarche mo na mikili, aye asengi nzela, tokopesa passeport, ake asali bamakambo na ye, badémarche na ye. Pourquoi okanga bamusicien? Bapasseport eza bapasseport na bino. Omonaka enoko la Pulga aza na lumière, azopesa biso. Voilà, motu na moto aza na passeport na ye. Po être alobaki yango ya kozala na besoin likambo na mikili, asololi nanga, créer billet, boulot tobose, et puis on avance quoi. Eza su neti musique ya kala te ya kokanga bamusicien so mpe na kumba te. Donc on retient que baancien patron na yo, yo na Sele, bozala en bon terme te, yo na Dino Kaporedi bozala en bon terme te, parce que les deux anciens patrons na yo so boza en bon terme te, eza bango nde bakomprenaka yo te to bato mibale deya so bakocomprendre te, seke yo mpe faut mipose. Te, bato mosusu balingaka bato baévolue te. Moto mosusu alingaka anyongaka yo, ozalaka na se na ye, tu vois. Donc makambo, je crois que Chims Kabengele, l'homme des immeubles, na vie na nga empereur Eric Etola, bakota Belgique, bayebi. Bato mosusu balingaka kaka il faut ozalaka na se ya makolo na ye. Ye agitaka bino, donc akopesa valeur na miso ya bato te. Mais lelo okomprendre no Héritier Wata lelo avalorisa biso, tokoma kosolola na bato neti bapatron bafondation Kelvis Nkoy, le fils de la promesse. Tokoma kosolola na bato neti ba Junior Mukishi depuis le Canada. Omonaki azopesa biso mpe baavantage. Lelo la Wata totori na ya tembe. Donc c'est l'homme le plus compliqué du monde, parce que na baorchestre mosusu osololi na master leader, olongo orchestre. Mais mpe Héritier Wata, omonaki batete tenda le mvando de la République mpona oprésente bacondoléance. Tozoperdre vie na biso Ngwabi Tendai, l'homme le plus compliqué du monde. Omonaki tosololaka na bamasa leader, tosololaka na bango père mo nde nini, président Daniel Masaro na na kebakeba ndeni diba ya leka Eric Forili et Donald Trump eza ndeni. Omonaki tosololaka, il est un peu ouvert, il a sa façon quoi. Donc eza mpasi mpo osala. Bato na ngai, ça fait un moment, Fiche Wanga na Dallas. Fiche Wanga depuis les États-Unis. Moto Barcelone ngani toboma fort. Voilà, ba Sylvain BH, Dario Mongondo de Game, ba Patrick Kimbuta les sommets, ba Bouba Diop, ba Yannick Mboko, inspecteur Yannick Mboko, Tati Mboko, Tati Mboko, inspecteur na biso ya beach Ngobila. Mike Mboko. Mike Mboko bakota Canada na ba Yannick Mboko, bango to bana bango vrai. Donc voilà. Ase Dibaya, obeti lisolo ya passeport awa, nzela nga na rebondi kaka makambo yo olobi. Si réellement makambo ya passeport ke eza ke bino tu bosala accès na bapasseport na bino et que l'artiste Héritier Watanabe aza na cœur ouvert aider bino baartiste oyo boza na besoin de démarche moko quelconque, mais la rue nous apprend que il y a des départs dans groupe nde boye boye, deux danseuses bazomonana te, Lise azomonana te, Lise kuta chanteuse danseuse azomonana te, et puis na petit na biso Smoke, leki ya masa na ngai de Paul Beya depuis l'Allemagne, je te salue. Mais soki si réellement bazalaki na ouverture wana, parce que bazalaki baza besoin okima te. Ah, nayebi te, eza na motu na réflexion. Bato mosusu basalaka makambo sans réfléchir. Franchement, soki ezalaki nga na place na bango, na otala na oh, twana na yina neti twana na dire na mois de décembre tozonga so Espagne 2025, to na bandule yana mutu na mutu wana calcul na ye. Héritier Wata soki akimaka Viensone na 2002 wana, mais lelo aza na oyo aza te. Moto mosusu peut-être alinga komana déjà père de famille, alinga créer foyer na ye, ndule peut-être amona vision eza su te par rapport ya mission wana, vision mission wana, souci ya carrière. Voilà, donc motu to aza libre. Ndule ezali la Pulga, la team Wata ezali, tozocontinue ti bomonaki bana mai mosusu mpe batikalaki, bayaki la scène musicale, batikalaki mpe na mikili. Soki babongaki, soki makambo evandaki, banga baya ta bayaki par rapport bazali na besoin ya mwa lumière, mwa nini. Bayaki parce que bazali na besoin mwa lumière. Tokobeta na Wata, tokoaccompagne, bakomona biso ecréer sous moi g. Soki bazalaki babongi mpena bavandisa banga, baya te banga. Donc mutu na mutu aza na vision na ye, mutu na mutu aza na façon ndenge azomona makambo na ye. Mais biso toza toujours na leader, tokotrahir te. Omonaki Olivier atikala na mikili, prêtre ye mo moto atika Olivier. Alobanini, voilà, prêtre asolola ne na bato, asolola ne na biso. So oza na likambo osala, asolola na ye, solola na prêtre, voilà. Mais la même question natunaki en fait Dadi Moula, natuna mpe yo, nayoka idée na yo. Mais qu'est-ce qui fait qu'on a l'impression qu'aujourd'hui Héritier aza trop accessible? C'est-à-dire même là où il y a des gens oyo bakenda na ye ndenge moko boye à travers leurs propos dans les médias et tout. Mais on le voit facilement va s'approcher de l'héritier pour faire des vidéos, pour faire des images et tout. Qu'est-ce qui se passe? Nanu héritier alati charisme wana te ya leader et puis ancien de Wenge, to eza nature na ye? Eza grandeur d'esprit, ya grandeur d'esprit, ya grandeur d'esprit. Donc voilà, et puis l'artiste akoli, omonaki lelo balifanto bakoli, bahéritiana, baketia, babrooklyn, omonaki bacomportement ya kala, artiste ako affiche yango su te. Mais aza moto, soki abia appliqué, c'est un bon soldat bien formé à Wenge. Soki babi baappliqué, oyo tokotisa 12 12, ekokota nango. Mais ntango wana eza su te, quoi. Ntango wana eza su te. Ntango ekomi mpena tobule badox de Bruxelles, touti bala scène musicale, totravailler. Donc voilà, omonaki lelo la team Wata eza parmi baorchestre oyo na Congo, na ndenge mabe te, tobetaka bandule wana, bandule ya bavip na baville, tobetaka na baville. Orchestre evoyageaka, tomataka avion tout le temps, eza kaka répétition na répétition te, mais tovoyageaka bacontrée, eyaka parmi baorchestre oyo tobetaka baconcert privé oyo soki ovandi, omonaka baexcellence Vital Kamerhe baza wana na bapiste, bapapa Nicolas Kazadi bayaka, omonaka bafete mosusu tobetaka, omona mpe mokonzi ya mboka Fatshi Béton. Omonaka tozaka trois orchestre mo tose retrouva na bafeti wana, bato to babetaka wana te. Yango eza BCBG, Latino, Zaiko na biso, ocomprendre. Ermona Efanjo mpe ayaka ne bandule mosusu, etani mo ya président ayaka mpe abeti. Mais omonaka c'est pas donné à tous les orchestres du Congo bokenda boprestaka na ba concert ya bongo. Mais la team Wata toza baorchestre tobetaka betaka mpena na baville wana. Même pendant les confinements, omonaka baorchestre ebele evandaki, biso tozalaki kofonctionne, tobetaka baconcert privé, omonaki orchestre eza kotourne, voilà. Ah, mais orchestre ezotourne, oui, eza bien, mais niveau boye na mikili lelo, parce que mikili kala nalandaki mpe vie na ngai Che Guevara mente, l'homme de 100 ans, ya Sam Chinto, aza na niveau Kinshasa. Nalandaki, alobaki eloko moko, abaki apréféraka azala na aso na 14 ou 15 musiciens kaka na groupe na ye. Abi apréféré bazala moke bongo pour que soki bazwi opportunité oya na mikili, babeta mpe baconcert oyo tomesana nango, baconcert na biso ya mike mike, mpo bamusicien mpe bakotisa. Mais système oyo tomona ekomi lelo, neti bino bokuta nango mpo liboso boye boyokutake, bobeti grand événement moko, bovandi sikoyo, bokomi sikoyo korépéter, quelque part bino nde basubalterne, bozokotisa su te neti bawenge banda kokotisa kala. Ouais, le système aussi a changé. Poto ya kala eza su neti poto ya lelo te, tu vois. Mais l'Europe, c'est plus important par rapport ya kozala na Kisasa wana. Lelo omonaki carnet d'adresse echanger mpe mwa dimi, ocomprendre ke tozosolola na badola nzimbu, vie na nga dola nzimbu, bacibaci basutarma, komonaki carnet d'adresse mpe mwa banimero mwa sika ekoti, mwa ndenge moko ekoti, ocomprendre. Donc omonaki mikili, c'est très important mpe mpo na ndule, fo baorchestre eyaka bana mai. Déjà omonaki la plupart ya musicien baza wana, bakenda bazongaka, bagires, baseda, baarnake, bajack Love, bamishka Ngando, bagéri Spire, baambulance, bachandoa, bango tu bakenda bazongaka. Mais mikili eza mpe très important par rapport ya carnet d'adresse ya opportunité oyo eza mboka opportunité, oza comprendre. Ekotiseli ezala moindre par rapport ya série wana. Bon, ekotiseli ozala moindre, mais on n'a pas le choix, on n'a pas le choix, on n'a pas le choix. Donc il faut ozala nde kaka mayele ndeni ya kotactique, parce que musicien déjà, soki ozobunda bien na Kine, nayebi te okimela nini na mikili. Neti nga boye, natiki car na nga na parking, pale na nga na opaye, soki oyebisa nga natikala na mikili ndeni. Mikili par contre nde soki so nazongi, opesa su bato ya mikili pwa nde nini. Ah, Dibaya asololaki, fo mwa code moko ekende, mwa Western Union ekota. Tozalaki jo mona badadi mavunguvungu le na bagi basket de continent. Wana base de Château Rouge. Na bahéritier basket babi Dibaya. Dadi mavungu. Bino kutu boza bien nde boye boye na bagelor Kalengo, bagelor Kalengo bayebisinga Dibaya, bino kutu boza bien, ava bozonga bokozwa mwa 200, mwa 100, mwa de la part. Abi bamusicien batikalaka awa, tokóma kolia na bango, komela na bango, suka nango mpo bango mpe bakoma bajike neti biso. Bino kutu boza na mwa avantage, tozokabela bino mpo toyebi bokozonga. Ntango bozonga Kine, bobanda osolola na ndenge ya Kine, boza na avantage, tokabela bino. Me bao batikalaka awa déjà bakoma bajiban, bolie, bomeli, na suka nango ndeni zwa mwa 10, mwa 20, futaka. Mais bino na koluka nabongisa, ah, Dibaya te, mwa 200 wata na studio te, fo nasolola déjà bien na Dibaya par rapport ya nini. Omonake. Kokende kozonga wana nde moto epesaka mwa level, mwa carnet d'adresse. Omona mpe bavieux ya sika bakoti, basœurs ya sika bakoti, bamaster ya sika bakoti, voilà. Ah, bato sika bakoti, Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Voilà. Partenaire privilégié Jimmy de cette Chimanga. émission. Somoni Jimmy Chimanga, namoni mpe Neo Tamtam Voyage. Ah, Neo. Neo Tamtam, les patrons, on apesi bambote. Neo Tokendaki Tamtam. Belgique, kitoko, wifi, convoiturage, confort, voilà. Nakamoto Kitoko. En tout cas, bien des bonnes choses à tous nos partenaires. En tout cas, Robsi TDS, il a été, il est et il demeurera toujours crédible. Merci Robsi. Battez les bœufs les plus solides. Bien des bonnes choses de là où tu nous suis. Jimmy Chimang encore et toujours. Porte de la Chapelle, partenaire à vie de cette émission. Et Francis Dibaya, Network. Ozalaki high-tech na ndenge ya Congo. Lelo soki okomi high-tech na ndenge ya poto. Sikoyo elati mpena nzoto ki ya iteke wana. Zela, zela, la sisi te. Soki des environnements wana, eloko nini oyo na high-tech obanda obunda na Congo, mais ya kokomi sikoyo na poto, oyo comprendre high-tech na ndenge ya poto, eloko wana efale bakisana? Awa mikili ya mboka vitesse, hein. Tout est dans le système, hein. On est déjà calculé RTL 17h juste, métro tel il faut elongo 17h05, il faut comme place tel 17h20. Donc tout est chronométré et puis le temps, le temps, le temps, le temps ici, c'est de l'argent, surtout ça. Et monde déjà la vitesse, tout le monde sont connectés. Tout le monde sont connectés, mutu to aza connecté, aza informé na makambo to eleka na monde. Kini bokobeta pe ba une semaine, ba un mois courir à terre. Voilà, donc on comprend que ça des mondes différents. Pour vivre bien, il faut okemba na Kin. So ovandi mpena na Kin, un Kinois yango omoni Kinois se retrouve partout parce que déjà akola na likemba, akola na galère. Donc kombo ya Congolais ezalaka galère. Yango omona Congolais partout akendaka. Donc il s'en fout, hein. Ye déjà komona eza déjà galère, komona crise. Akola déjà na crise, akola na galère. Il s'adapte facilement, quoi, voilà. Mais biso bato déjà omona déjà moi complexe, déjà va déjà mikili. Oliaka déjà mwa fromage, oliaka mwa beurre ntango oya poto. Voilà, c'est normal. Teyaka poto, calcaire ezwa yo. Calcaire ebeta, mais je eza nde na Kine. Bamillionnaire baa na Afrique, ba PDG Trésor Olangi baa na Kine, ba Mathurin Chananga, el professeur millionnaire, baa na Lubumbashi, bapapi Chibango baa na Lubumbashi. Awa so oza millionnaire, keba mbila oluka yeba mbongo. Voilà. Mais sikoyo omonaka Afrique nde moto esala bamillion. Bamillionnaire baza neti naotanga neti nani, le PDG Tangi Brice Lolendo, aza mpena millionnaire na ndenge ya poto, atonga na poto, ape na baentreprise na poto. Makambo nalobi, nayebi ke eza vérifiable. Francis Dibaya, lelo to avancé nga na yo, moi je suis très heureux, hein, tokutani lelo après plusieurs années tomonana te, tokutani lelo, toti kotourne na basalon de coiffure nde tondo. Si, pas Sandra Pinda, bana Limete, napesi bango mbote, Tina Pinda, Badiego Lukoji. Nini, Tabita. Tabita Pemba, Dorcas. Na Limete. Tabita azali. Base na biso na Limete, tonokutana. Osala plaisir à trop. Si, si. Mais moi je suis très heureux, to avancé. Francis Dibaya, oye poto, oassiste na la scène, omoni enfin poto yango oyo efali omona. Sango alobaki déjà ke na balien okati balien, olongo déjà Okapi. Donc na yo na Dadi Mula, titre Okapi tolongoli yango. Oke la scène boye, baévénement eza. Après la scène, silence radio. Quelle intention? Je crois la scène musicale, c'est un concert le plus combati. Bato bamonaki nde bacampagne ezalaki, bafanatique ya koto oyo na koto oyo nde baza kosala déjà bacampagne mpona ndule wana, tokotala ye. Kote nini na kote nini boye? C'est vague. Te, bato baotala biso bayebi bayanike Makuba na ba Igor Kakese, baomatuku Dems, bayebi, baotala biso bayebi, baomona bato basala baémission, bamisu baloba. C'est de bonne guerre, eza réalité musique. Voilà, omonaki ezalaki concert oyo ezalaki le plus combati e bato bakanisaki neti ndule wana, so tobeti ndule wana, après yango tokoloba yango. La Poule asalaki grandeur d'esprit après totale réussite ya la scène musicale. Pas des émissions, pas des médias, parce que bato mosusu baza kozela biso na angle ya ndeni, tozela bango après ndule, peut-être bakoleka baloba: ah, tobetaki danger, tosalaki plein, bomoni, toyebisaki bino. Héritier Watanabe, comme étant un soldat, un guerrier, et puis moto aza déjà na expérience ya makambo yango. Aminimisaki yango, moto aleka te, tolobela yango te, tokolozongela TV so toannonce ndula ya Belgique. Yango omonaki tovandaki na temps ya silence, ndula epe esali oyo esengaki esala. Et puis là, siko toyaki koannonce bango date ya Belgique, nde artiste ajugaki bon ya kotika biso pour que toya na bamédia mpo tolobela concert wana yango na Dox Bruxelles le 8 novembre, voilà. Toye na concert à Bruxelles, mais en même temps tomona baentourage ya bamusicien ndenge lelo sur la toile, mutu tout le monde est sans ignorer comment ça tire de partout na baproblème ya baentourage ya bamusicien. Et clin d'œil na petit na ngai, Nzambe ya Barombo, Zing Zong Ziko, place otala biso bien, de bonnes choses na. Au contraire, ba maître Blaise B quoi, champion olympique, coach depuis London. Cinquième dan. Ouais, maître Blaise B quoi, napesi bambote, napesi champion Zulu Pupanga de Fire Boy bakota à Londres, baolanda biso. Nazo avancer na ngai, nazo avancer na yo. Toyebi ke froideur moko ezali entre côté na bino, c'est-à-dire côté le camp ya Héritier Watanabe et puis na côté ya l'artiste Ferre Gola. C'est des bonnes guerres, eza musique, eza compétition. Mpona zonga na question na ngai ya baentourage, lelo ngai aux dernières nouvelles nayoki ke yo na yo porte-parole ya Héritier na porte-parole lisusu ya Ferre Gola, Garçon Plaisir, nayoki bino mibale bocentre déchiré na se na se. Parce que question na ngai eza boye: ere bino boobeta na bino, bocraindre te ke ere ekomata sur la toile, elongwa bino, ekóma sikoyo ke non, ekomi lokola conflit ya baleader nde bazotinda bino, alors ke eza bino nde bobomana entre yo porte-parole Héritier na porte-parole ya Ferre, Garçon Plaisir? Likambo nini? Omonake moi, je suis quelqu'un qui se respecte, donc omonaki eya kutu ntango oyo te oyo tosolola 4 saison, eya makambo kutu na kosolola te. Eza kaka keno fo toyeba tose contrôlaka, tozala na ba toyeba kocontrôler les murs ont des oreilles. Problème yango eza nini, yo na? Les murs ont des oreilles wana kutu eza makambo moko eleka na kama kutu nde oyo obetelanga ngo. Na mikili, parce que po toyebi ke ebandaka bino bongo, elonga bino, ekóma kotire likolo. Alors, qu'est-ce qui se passe entre yo porte-parole ya Héritier na collègue na yo Garçon Plaisir, porte-parole ya Ferre Gola? Ah, Europe na ntango osolola yango te, na 4 saison ti Jo Matope, Jo Matope, je crois makambo wana bato Afrique nde bato bayebi yango nde eleka. Mais awa mpena na plateau, no, avec tout le respect, Ferre Gola, c'est un grand leader de mon pays, voilà, beaucoup de respect à lui, voilà. Mais na plateau, vraiment mieux vaut tosolola la scène musicale, tosolola Dox de Bruxelles, concert oyo bato baozela. Ozala d'accord ke esuka na niveau na bino sans ke emata likolo? Makambo wana nga kutu nazala sans polémique, nazala sans polémique. Yango kaka un jour tokolobaka, mais pas lelo. Tokolobaka. Namona communicateur na bango mosusu aleka, aloba mozeki ndingo aleki pa mige, asolola nga na nga na trike, alobaka na kolobaka. Keli yo lingo otiki omoni ke liso na ebima Patrick Ngobi, Ngobi le mon directeur Patrick Ngobi. Mangasa. Ngobi le. Pale. Sikoyo yo moko olamusi yango, yo olingaka otrike so mozeki ndingo. Omoni na vie. Olingaka otrike. Omoni na vie, je crois l'ingratitude est condamnable. Jo Matope, tolobaka yango, mais lelo te. Natalaka émission, bato batindelanga me dibaya nde nini, yoka asololi boyeboye ono bolinga botrike, abengela bino maître na bango moko aya wana. Te, abenga maître Jeep, maître Jeep nde moto aya apanza bato. Mawa trop. PDG Trésor Olangi na Madebo Debora Ngizula bayebi makambo oyo. Bagames Dinganga bazalaka présent, badebora Masambonga bazalaka témoin, bango bato bakotémoigne. Donc l'ingratitude est condamnable. Eza na lisolo mosusu, moto mosusu ozobeta pino otala, ah, Francis Dibaya, na ndimi te makambo motu alobi. Francis Dibaya moto asali yango. Voilà, l'ingratitude est condamnable. Bato mosusu akotala te, Jo azokosa, makambo alobi eza vérité. Otrikaki, osala mozeki ndenge otricage ou pas? Parce que ayaki répétition, bino bolinga ye et puis. Ezalaki kutu répétition te. Ye azwa mbongo cachet ya bato, ifale asala publicité ya kermesse ya Madebo na terrain ya Vélodrome. Sikoyo aza komonana te, sera na bauti obeta stade na bango, azomonana te. Ye aza kokanisa tobenga ye, mais il faut ya osala publicité parce que déjà bozwaki mbongo. Tobengisa bango, baya ti na Bovan wana, à côté ya ba Paulin Pentacle 55 wana, kota Rivone. Aya normalement bakomosolola na PDG Trésor Olangi, qui est mobali ya Madebo, moto aorganizaki kermesse. Bakomosolola et du coup Ilunga aya. Série wana, Mishka alekaka émission moko, atutaka babordure banini. Mishka Ilunga ya Mishka, nazoluka ye nananana, aya na banani, baécurie oyo bazalaka na Pain Victoire, Prince Bakale, banani, écurie ya bamaître na biso, banani babengaka banani, bapanafricain. Oyebi ke cour ezalaka te, basala désordre wana, tozoluka ya Mishka. Wana Ilunga ya Elusi. Ya Elusi, moto aya banini tellement mpe Muze azalaka wana, mbamo azwi palpite, azwa nzela, akenda mbala moko. Muzi aleka na bamédia ono, soi-disant toyini totriquer, alors ke ezalaki mbongo ya bato esengaki asala sport. Tomema basapeurs na Angola jour ya concert, bayebaka Pablo Kini te, le dispachante. Ngam na présenta bango Pablo Kini. Ah, Pablo Kini ye wana, prêtre pa solola. Jour azokende otikela bango mbongo na hotel, aya azwanga Francis Dibaya, tokenda ntina hotel na bango, atika eloko alinga, atika bamandela Weston. Ayebisanga nasalisa badépenses mosusu, Dibaya apeselanga bango boye, esalelanga bango boye, namema bango epa Selema Nzombi na Ruwa Kindi, balia, bamela, na présenta bango bato. Mais bao batikala bazala bango reconnaissant: ah, Diba, eloko osala biso, ah, oyamba biso na mboka no Angola, banini banini. Mais ye aleka na TV, asolola mwa genre. Bon, jour mosusu tokutana, nayebisi: me yo komo osolola bongo te, Dibaya, yo oyebi kaka makambo yango ndenge ekendaka kaka, banini banini, voilà. Qu'on retienne quoi de cette histoire? Parce que comme on c'est hache de guerre, ils ont déjà enterré. Ah, wana ezali nango kaka la comédie. Bacomédie mpe bakoma na bango lelo, bazoaider baartiste te. Bazoaider baartiste te. Francis Dibaya, touti la scène musicale, direction sikoyo tokomi. Namonaki yo déjà osalaki première équipe, osalaki descente comme première équipe, okendaki comme éclaireur, omonaki sala yango par rapport ya place oyo touti na la Pulga na la scène musicale, na place oyo tokomi na Belgique lelo. Pourquoi d'abord le choix ya boye? Ole tozala boye ou bien tokeyeba? Je crois que nous les normalement, on devrait faire Madeleine, compte tenu mpe ya étude stratégique. Tomoni ke touti na la scène musicale, eza sala oyo tocréer likolo ya mai, toye na eloko na biso ya sika. Il fallait mpe kocréer Dox de Bruxelles. Wana eza eloko moko na bacongolais babeta te. Je crois Héritier Wata sera le premier Congolais à faire les Dox Bruxelles. Ebongaki kocréer eloko moko ya sika, koinnove mpe nde tomonaka ba le roi de la forêt baya na bacharleti, baya na bacercle royal, baya na bapalais des sports. Donc ebongaki to créer mpe nzela mosusu bakota Belgique ya Dox de Bruxelles. Yango toannonce bango Dox de Bruxelles. Normalement, on devrait être en Espagne na mois de novembre. Compte tenu mpe ya temps na publicité, toreporte yango na mois de décembre. Mais le 8 novembre, basomba déjà babillet na bango, tokutana na Dox de Bruxelles wana pour un grand concert mémorable, parce que bato baratai biso na la scène, omonaki album ya sika, tobetela bango mpena album ya sika mingi te. Yango cette fois-ci tosalaki baalbum ya sika, ezwaki mpe mwa, parce que timing, speed ezalaki makasi. Ouais. Yango sikoyo na album oyo, na concert oyo, tobengisi bango baya bayoka ba de la République, bayoka ba la Queen Lina, bayoka ba Rombox, bayoka ba makambo ya monde, bayoka ba citoyen du monde. Donc ça sera un concert 100% rumba. Et dans la scène musicale, omonaka timing ezalaki mwa mokuse, de 20h à 22h30. Tout à fait. Mais cette fois-ci, toza mpena na 5 heures ya concert. Donc tokobeta yango mpena la congolaise. Il faut mpena bato bamata bapodium, quoi. Nayebi ke sœur na nga Gisèle Zinda Zindalo, sœur na nga, je te salue, Gisèle. Sœur na nga Ani Dembo Dembelas, balobi bakozala na ndule wana. Et puis ma sœur Dora Kadimba ya beau frère papa Jules Kimpiabi, bayebisi nga baosomba déjà babillet, babillet ezokende vraiment bien. Donc tokutana na ndule, tofete, tokobeta kuna le 8, comme ça tozongi boye le 11, tokiti Kine, parce que kokita na biso na Kine, faut tobeta na stade Vélodrome ya Kitambo wana, un grand concert populaire. Et puis toza na ndule mosusu na Hilton Hotel, 200 300 $, concert ya retour à la team, voilà, VIP, voilà. Mais pourquoi le choix ya nini, ya Vélodrome? Parce que wana tobenga on reculé pour mieux sauter, to eza baleçon tirée par rapport au stade de Martyr? Non, ezalaki sikoyo na bosenga bafanatique. Bafanatique badesidaki nyonso bozongi, faut bocréer ndule moko ya populaire mpona kolamusa sujet na ndenge mboka, quoi, voilà. Lelo bozozonga déjà mboka, avant mboka azobeta tour na Bruxelles, parce que toke déjà na kokabwana. Français Débat ya Network, c'est quoi la plus grande leçon oyo yo comprendre na mikili oyo avant oya ozalaki nango no te na motu? Na mikili, bamasi ebele. D'abord socialement parlant, na ndenge ya vie, et puis deuxièmement côté artistique, na ndenge ya mosala nao. Socialement parlant, bato ebele bazalaka komelanga. Okoya jour nini? Okoya jour nini? Dibaya yaka, dibaya yaka. Mais ntango nakomi na mikili yango, ocomprendre ke 622. Zimonka babengaka te, bapesaka position te. E yango déjà expérience ya liboso na mikili. E motu moko ateyanga bi dibaya, soki oke mikili, kotya eleki epa motu te. Faut ozala déjà na mwa makambo na yo, mwa ba 10 euro na yo, mwa ba 20 euro, faut ozala nango déjà na ndenge ya mikili, kocompter epa motu te. E nayebi na vivre yango mpe, c'est réel. Bato mosusu mpena batyai nga na baespoir, so na contact mpe sur bango, mbele ezimwanka quoi. Mais biso comme étant bana Nzambe, basoda bien formé par la poule, komonaki tozobunda bitumba yango bien et puis tokozonga mboka. Voilà, na ndenge mosala mpe eza déjà epesi so to epesi to na bato mosusu oyo okomeli, barépondaka te. Omona lelo so okomeli mpena bonjour, arépondre, omonaka elevela makambo yango emati quoi. Donc omonaki na ndenge ya boulot mpe mwa respect, parce que lelo baporte parole mpe baya ebele. Omona Tony Kuntwala avandisaka trois porte parole kuna, trois porte parole kuna, bozosangana na baporte bana mwa mike baye lelo okopane. Ah, nyonso mboko foka ya mikili, kobetana mwa mikili, mwa respect, mwa notoriété kota lisusu yango. Na bokasala pour aloba ete faut asala biso plaisir. Tobundi mpe trop, carrière d'honneur, retirada, mi-ange mi-démon, Chemin de la gloire. Alobaki eza album, titre album eza Chemin de la gloire. Abi gloire na nga, nakomona yango elongo na bato bakozala pembeni na nga. Et puis biso bato toza pembeni na la poule, komonaki tozovivre gloire yango na ye. Et puis makambo ya minene eza so liboso, voilà. Francis Dibaya, biso tokomi pratiquement na suka. Bandeko batali yo lelo, toza na plaisir. En tout cas nga personnellement nalingi na féliciter yo par rapport à l'ensemble de ton œuvre, c'est-à-dire oza moto ngai nayebi place owuti, nayebi place makambo yango ebandaki ti tokutana lelo na ndenge ya mbanza. Yo mpo yebi place biso towuti, yo mpo yebi place ngai nawuti ti tokóma lelo. En tout cas ça fait énormément plaisir. Lelo mpe bafamille ekomi fierté ya kolobaki te toza ndeko ya Francis Dibaya, ekomi na fierté ya kosala te. Mais ere ozotala rétroviseur, ozotala lelo, nayebi te, non, nayoka te, mais je peux me tromper, non, nayoka yo na bainsulte te, na bainjure te, mais avoir lelo niveau mpe monde yango high tech, monde na yo wana oyo ekomi lelo, mafinga ezwi levure ya haut niveau, tobenga yango kilelo to tobenga yango, tolukela yango nkombo mosusu? Ah. Kilelo te, nayebi te. So baivoirien na bacamerounais mpe kilelo na bango yango na ndenge ya média, baokende yango ndenge tokende nango. Voilà, lelo omonaki débordement ekomi trop, parce que lelo na bana mike bakomi na accès ya kosalela batelefone, kosalela baportable. Donc ah, communauté na biso, nayebi te quoi, nayebi te, communauté congolaise. Donc on n'a pas le choix, on n'a pas le choix, on fait avec malgré nini yango eye. Bon, baza mpe mikolo, bato bazosala makambo yango baza mikolo, ils ont des familles. Parce que naza motu mpe nakoleka mpe na tuti bordure, nasololi mpe faux na mwa genre, mais totala kaka bafamille ezali, bato baotala biso, bacadre, bato balingaka biso déjà ndenge tosololaka boye. Je crois que bango moko baconséquence, baovivre baconséquence, parce que nyonso tozosala efutama kaka awa. Makambo tolobaka awa, yango moto efongolela biso baporte, yango moto ekangela biso baporte quelque part lelo olobi. Voilà. Donc toyebaka oyo tozosala lelo, baza mikolo. Merci beaucoup. Totebeki fini bien. Bato batali oyo lelo baretenir nini? Et puis biso todésannonce na biso. Donc bana Belgique, bamama Tokos, sœur na nga Angèle Kambi, Bijou Kambi, Hortense Kambi, Dr Fiston Kambi, mère na biso Bernadette Masengo BM. Tokutana moko kuna, Sylvie Alenzo. Sylvie Alenzo, napesi bambote. Marlène Michuri, napesi bambote. Mamester Olamba et puis Ram Kumar le banquier atali biso. Dadi Mavungu le Mami Bakachwa, afi ya parfum, aza kotala biso. Fredi Walelo ya Palais, Jansi Mayasi, Forza Italia, aza kotala biso. Bakota Londres, namoni sœur na nga Nana Lukoji na Lidi Lukoji. Bakote ya Afrique du Sud, Richard Papa, bonjour. Le boss Chris Ngobo, Mohamed Emoleka, le seigneur de la ville, ya mère na biso Charity, Gelor Macdo, Maître Bouzou Charge, Patrick Mpete Bilamba, Bilamba Patrick Mpete, José Ndikila, José Ndikila, grand poète, na peso bambote, nabosani te Fabien de Bilto, acteur principal. Liste molai. Donc oyo eza bato ya mikili, bato basololi. Donc namoni bongo Trésor Madrid, Élysée Kabasele, Véron Mangoy. Véron Mangoyi ya vie na biso makila ba champion, beau-frère Serge Bosso motema, sœur na nga Judith Nenette Nkole, la vase d'or ya papa Chico Kakina. Donc nabosani te mon vieux Patomo Bezapatero, Patrick Ebossi, la stabilité, bienvenue Mwaka. Et puis Tipe Bokana, lauréat aza kotala biso, excellence Patrick Eyala, les stratèges André Wameso aza kotala biso. Nabosani te donc bacondoléance na famille ya vie na nga Thierry Kafuba. Vie na nga Thierry Kafuba auta kotika biso. Bacondoléance na famille ya maître Chimite Kabengele, maître Chimite Kabengele oyo auta kotika biso. Tati Mboko, Fabrice Ngelo, clé de la ville, et puis Lourdems de Parigo, Mohamed Maziwa, et puis sans oublier motu na nga Jacques Mokwa, et puis Saint Joseph papa na Eden, mon vieux Saint Joseph papa na Eden, napesi yo bambote. Igete Ngwete, la beauté du jour. Et puis bana Birmingham, babiso olingo olia africain, kende na restaurant, na shop Rich Shop chez Matiti na côté ya Birmingham. Un grand merci na yo Joe Matope, voilà. Ah, obosani Diesel à London. Diesel à London. Diesel à City, London City. Gaëtan Maswa, Gaëlin Service, Jorim Maswa aza kotala biso, et puis Régine Longa Osama. Merci na yo, Francis. Lydia Moluba, la patrona. Bakota Londres, bazoya Ndule, badosi Cornelia, la Wati Close, ba Lydia Singani, bato baza vraiment ebele, Patricia Kivuvu, voilà. Merci beaucoup, Francis Dibaya Network. Tout est bien qui finit bien. Moi, je dédie cette émission au mien, en tout cas, baoto bolingaka biso, numéro est affiché. Bon, les matins na biso ba suggestion, na ba remarque na bino pesa biso grand bien. Moto na ngai J7 Danga, le véritable Bruxellois, bien de bonnes choses de là où tu nous suis. Yannick Kayenga, le roi belge, dans les Laoning Nini, plein de bonnes choses de là où tu nous suis. Et puis l'émission, je la dédie au PDG Tanguy Brice Lolendo. Je vous dédie cette émission. PDG, plein de bonnes choses là où tu nous suis. Mass Bass, toi-même tu sais, plein de bonnes choses. Nakomi Nasuka, Marno Tonga était là. Au forêt au Moulin, c'est grâce à lui que vous avez ces belles images. Moi, je vous dis d'ici là, portez-vous bien. Bye bye, à la prochaine.